Bonjour, bonjour la famille. Na pesi nombo teska bozwami. Ceux qui boza na moi bonjour. So boza pena pourquoi bonsoir car eska ki wana kuta bila bino. Kombo na ngeza Mimi. Kombo na ngeza Mimi. Mom of 7 na mi bengaka naza na bana 7 naza marié. Na fandi précisément na mboka Angleterre. Na fandi précisément mboka na fandi na mboka Angleterre. Oyo eza chaîne na ngai Mimi Kaka TV. So eza mbana liboso tala ngai. Hésitez te s'abonner puis sur s'abonner ko bosa ta ko cliquer sur notification pour les zoaka ba vidéo na ngai do na moi na chaîne na saka makambo ebele na sala ba vidéo ba motivation ménage ndeni to na ko motiver mama na biso ko lambela ba na biso ko lamba mbele na biso pe yo moko pe po ete santé na yo eza toujours na parfait santé na saka ba vidéo pe ya ménage ndeni to ko na ko entretenir banda ko na biso. Ils ont toujours pas pour environnement de fan, ils ont toujours pas pour toujours na santé à malamu, na ça rappelle vidéo ya ba beauté santé ne va comprendre soin na loposo na yo, na ça rappelle vidéo pe ya ba bien-être santé, moi ba si c'est pour na papa na biso ndeni na ko sala toujours na bopikili, na ça la rapide na pesa rappelle vidéo na pesa rappelle conseil concernant mariage na ba jeune fille na biso au bandi ko aspirer na mariage atape biso ba to stormer carte na mariage. Na pesa rappel conseil que ndeni toke bana ko batela mabana na biso ko hésiter de so moni que chaîne est intéressé yo za muta liboso s'abonner na Mimi Kaka TV pesa ko s'abonner ko bosa ta ko cliquer sur notification pour te zoaka ba vidéo na ngai tanso ko tia vidéo na YouTube akoy bana ko notifier que Mimi Kaka si ko poster pour ça nini oy bana ko landa ngai. Donc sans plus tarder na ye ko na yebi que to ko na 2022 nzamba bateli biso. Moi sur 2022 malgré tout janvier c'est ici donc comme on a février donc bonne année la bino surtout donc bonne année à tape malgré na les cas qui te pour quoi souhaiter bino meilleur état les en honte toi toujours dans 2022 c'est que année les années à grâce nzamba battre la personne surtout mon sur 2022 donc on va toujours naé donc on s'approche toujours naé kozala sir ke nzambe azaka na motema ntango nzambe azaka na motema na yo ndoko bana kosala toujours ezali volonté ya nzambe en tout cas nzambe aleka na kopambola babone na ngai nyonso bolanaka ngai ezala mosika ezala pembeni obaka kosoutenir ngai tika te nzambe aleka na kopambola bino. Donc raison na ngai ya vidéo ezali ya 2022 ezali première vidéo na ngai c'est ya 2022 nde bomonaki nazwaki mwa silence nazaki moi silence na YouTube nazaki ko poster te mais en tout cas namoni ke nazaki donc bandeko nazaki vraiment aimé donc pendant moi 2 mois je pense 2 mois de nazaki na YouTube en tout cas namoni ke bandeko balakisi bolingo bazalaki wana toujours ko benga ngai ko tuna nga ba santé maman ndenge nozomona na te tozoleka na chaîne ozo poster te problème ezali patati patata mais moi ndoto etungisaki je crois na mois ya novembre va faire décembre novembre moi santé tungisamaki nga litoi bande kosala nga pasi mbali boso bande na botama mama na nga botanga ti lelo na tika kobela litoi te mais là kuna kaka sibitima na kozwa litoi pasi na ko sa rendez-vous na kile pas docteur na docteur famille bakendaki kuna bacheke litoi docteur lobi ke litoi eza na infection mbala liboso na be litoi bandeko na sino litoi ko babela litoi en tout cas bamunaka pasi nayebi ke leki na nga wala ninga na Congo tozalaka nazali kolela litoi nazali komona nazali kobaluka soki azolela lokuma mobali mazolela mais soki kosala nga laki mokolo kaka bolaki mama obimba boye donc ezali kosala vraiment pasi nakendaki dipe achekaki bamonaki infection bapesanga ba antibiotique na melaki moi santé tungisana na pemisa pe na nzoto tomonaka ata tokelaka bamisala te mona so osali olumi nazona mwa repos donc alabaki nazona mwa repos na nde tozabi na babig famille boye mata simba boye mwa babisika nde ezalaka na bafamille nalabaki nazwa mpe mwa repos yango wana bomona asala nini napemaki mwa ndambo ezali komona ngai te nazali koposte te donc eloko nazalaki mwa silence na bite mais en tout cas bandeko batungisamaki mama Mimi Kaka ozomwana te nini donc yango naye kopesa ma bandeko nyonso bakanisaki ngai pendant absence na ngai oyo batalisaki bolingo mosusu bazalaki mpe na volonté mais ese bazalaki na contact na ngai te bazalaki na bacontact na ngai na bainstagram na bawhatsapp na bamessenger encore bazalaki kokomela ngai mama Mimi Kaka tozomake yo tozomake bamotivation patati patata yango nde naye kopesa bandeko na ngai nyonso merci vraiment na mo bolakisaki
nakangisaki mpona koyebana kokanisa nga. En tout cas nasatandaki nango te, nasindaki nango te donc komona ba bandeko nde bazali kokomela nga nasindaki nango te nazala kote mobali na en tout cas fona sana nazongela YouTube penza ata bana na ngai. En tout cas fona nazongela YouTube po bandeko baza koluka nga na bandeko bazoluka nga na YouTube babiki bazomake ngai. Donc naza kopesa ba merci mingi na ba mama na ngai nyonso tu bakanisa nga bandeko na nga famille na siko sana YouTube to mona na te na misika kaka bino to mona kala ba na ba TV kaka boye. Donc à part maman Serge to zakane mboka moko ya mais le reste wana donc to mona na te kaka ne to mona kala ba TV kaka boye o poster vidéo o lekende kona yo donc balakisema bolingo nazo pesa merci maman Serge tout le temps zalaki wana maman mimi ne kaka maman na di bola na Irlande maman mimi kaka tozo manke yo motivaka biso donc nzamba pambola ye maman Kimia Sara nzamba pambola zaki tout le temps kokomela na Instagram maman mimi kaka ndenge nini ozomona te santé zaka mala no se rétabli kaka te nzamba pa maman na so Kimia Sara nzamba pambola pe maman na so MMK pa parti ya Canada nzamba pambola ye andenge akanisaki ngai malgré tout aza na ye donc biso basmall youtube mais aza big youtube mais amona donc aye koporte ngai mais amoniki andeko apostaka mais azoposte soki azomona te ayaki kolukanga mpe na Instagram akombela nga mama nazomona te est-ce que santé eza bien patati palata nzambe aleka na kopambola yo na papa na biso papi nzambe en tout cas vraiment aleka na kopambola bino mama limoseta mpe nzambe apambola ya mitungisamaki mpe mama miki kozomona te ndenge nini santé eza bien nzambe apambola mpe na papa limo bisika bozwami nzambe aleka na kopambola bino naza kopesa mpe su merci na mama na ngai na mama secret de Milos nzambe apambola yo mama Dietamu nzambe apambola mandoi nzambe apambola yo mama Mimi Selunga mandoi nzambe apambola mpona ndenge okanisaki ngai kokomela mama mini kaka tozomwana te mandoi nini nabi nazali soki nzambe apesi makasi tokomwana nzambe apambola yo nazopesa su merci na mama Star Obela merci so bango bazaki bele so bakombo yana na loba kaka merci na mama Star Obela merci na Esta TV officiel pa dali komitungisa mama mine kaka ndeni kokomela na WhatsApp azokomela ngai wana toza na bezo zonga nzamba pambola Esta nzamba pambola vraiment pona ndeko zali kokanisa ngai mama na nisusu bango bazaki bele so bakombo so na balaka ko na kunini na ko bana ko ni ko pesa susu mama nani Bambil TV mama Bambil TV nzamba pambola yo nani susu mama Bambil TV nani susu na susu fana kuma na papier na bosa fana kuma mama na papier pona bosa na te mama nani mama Jésus Christ cher nzamba pambola yo mama Jafate malgré toi zane muto abikolo mais ye pa mitungisa maki azalaki na pona kokomela mama tozomona te mama Belinda TV nzamba pambola yo mama mama boze bele so na mso moi so na tangi te na bosa me bosa fana kuma na papier na baki boso en tout cas nzamba pambola vraiment ba soutien aussi moi donc bo soutien pour la kisi panzamba le kala ko pambola mama boze bele bonne kokomela ngai wana donc bozo mitungisama mama mine kaka se santé za bien bana baza bien donc biso susu nzamba bateli so 2022 yo tokotaka ngo penza na tokotaka na santé malamu nzamba batela kibisa sa biso ngolo tomoni susu 2022 yo tikete nzambe aleka na kopambola bino donc tozali na ko se soutenir les uns les autres tant ozomona ke moninga aza na ma problème oye wana o soutenir ye moninga azomona te olekeli wana andeko ndenge ozomona te famille nyonso yango nzambe apesi biso eyateka famille boza na bango kaka botani papa mama mokombatawa oyo ata bawa bandeko ya libanda boye bomwana te bonini te famille nyonso tu yango leo ozala posa mosusu oyo Angleterre nakemona mama mine kaka TV ngape na biso ozala posa nakende mosusu Canada nakemona mama mami nazala posa nakende France mosusu nakomona mama Star Obela ozomona ke famille nyonso toso créer yango donc tose soutenir tozala bomoko tozala bolingo mosala oyo ya YouTube oyo eyesanga moko ya soutien ntango bandeko bazosoutenir yo bazopesa yo me omoni ke esa nini nde bokoki kosala nini bokoma na koavancer en tout cas nzambe aleka na kopambola bino nazongi siko nazongi makasi eza na nzoto donc nzambe azobatela nazongi wana donc na bandela so mosala na ngai
ba motivation na ngai zonga batinde kwa ntungisa maki tozo marquer ba motivation nga na zonga donc ba cooking ba motivation mela ko mina ba mama lokola ngai nga za mama na 7 yo peso na big family so mo mitungisa bano ba bebisa ka bano ba bebisa donc tozali wana mieux placé pour na kosunga bana biso tozali wana mieux placé pour na kosunga mibali na biso fait que ba foyer na biso za toujours na kimia na ba toujours mama soka telemi ndako telemi mama zalani mama ya mabondeli o soutenir libota na yo o soutenir mobana ko diable za tu ko de wana diable za toujours ko dazo keskana ko kota posa nini aya ko panza metan oza mama ozano so telemi oza ko prier pour na mobali na yo oza ko prier pour na bana même so nzamba ko diable ko sepela na lipamboli na oti après so mobali après so bana akoya toujours pour na sanini pour na ko bundisa yo en fait que akota sanini ale kana ko panza bana bakene pembeni mobali akene pembeni donc ko mamta ko lela nde suwe ya diable ezalaka ndenge wa mama soki yo telemi oza kobondela mpona libota na yo oza kobondela mpona bana na yo otele mpenza ngwi ozo consacrer libota na yo ozo consacrer bana na yo ozo consacrer mobali na yo toyebi ke faiblesse na nzoto eza nango peut-être bao tozoyoka boye faiblesse ezali diable ayaka toujours mpona kocombattre un soir mal que boza ini a kaka moi quelque chose kaka yo asini moi faiblesse ça nini a profiter la faiblesse soit là mais so amoni ko lenda na mabondeli oza ko tamba na kobanga nzambe oza ko sa ezali volonté nzambe omoni ka osani boza de combien na ko bosi Yesu Masia kat na libala na bino eta tambisa bino a ozani sikate alors c'est ça ya okotate omona ka ko ya ko meka me a osani ni a kokate mais si quelque part akusima bolembo ezali ndo mona osani ni a ya okotana ameba maladie ameba ko ba incompréhension ameba ko swana po sani kaka muna mtasani ni akoma na kwena donc tozala to tena mama la waka toujours ba mama piso to wana to simba kanda nda piso ko sabi donc ezali lo nzamba chakat na biso wana nzamba chakat na biso ke biso mama abike femme sage bâtit sa maison femme insasa osani ako renverser yango par ses propres mains donc yango na ki munaki na moi remerciement ko remercier ba mama na ngai nyonso mama na ngai nyonso surtout o bokanisa kingala ki boze bele ba ko mso ebungi fa na ko mama na papier soki na tangite mama oyo komelanga be papa limbisa ngai na leki na ngape na kona pa mitungisa maki na mirai mavunza mitungisa maki donc ba ko mso yana no bakala na nini na wana ko répéter donc boza ebele o bokanisa kingai donc bo mitungisa maki ndeni nazo ko mwana te bozo le kana chaîne boza ko mona notification exacte donc tikete nzambe aleka na kopambola bino to se soutenir toujours la main dans la main to telema moninga zana timo vidéo na yo kyo lekeli o telema commenter o talele soutien surtout yango wana ko mate ngana kende kuna ke matsina ke sire mo la kino zuma ki wana ezala bolingo te sikoyo tinga azalaki boye soki neti sikoyo neti neti afandaki mpe boye namona ta mutu moko akipe tata omonike ese omonike mwa kote moko okipe mwa komitumisama me namonaki mpa bolingo wana mpenza bolingo namonaki nayaki bamisusu mpe bazalaki na posa baduka mama mineso baza na bacontact te me oyo bazalaki na bacontact nanga basalaki le nécessaire bakomelaki ngai babengaki ngai na bafone mama na ngai mpe mosusu mama Yvette nangi nabosana mama Yvette na parti ya Suisse mama Yvette à partir à Suisse chaîne ezalaka ni Noir de Lix mama Yvette Noir de Lix nzamba pambola azaki tous les temps na Instagram azokoma na WhatsApp azokomela ngai mama mimine kaka kobenga ngai donc ko encourager ngai donc nzamba aleka na kopambola mama na risiko zami na partie à Suisse nangi na posa na kutu ma chère nzamba aleka na kopambola yo aleka na kopambola donc na libota mana bana papa nzamba za PSP merci na mama Claire d'amour na PSP merci na mama Kiki M grâce donc bazali pe kokomela na Instagram wana mama Mimi ndenu santé donc nzamba aleka pe na kopambola bino donc na ndenge boyebaki na kokanisa ngai donc apambola bachaine na bino apambola mabota na bino nzambe vraiment aleka na kopambola mpona amour bolakisaki mpona mpona kosoutenir ngai na bino yango wana donc na bete na avant na bana boye pasu na bino anosaka ba vidéo kaka boye na bandika ba ko lamba ko ménage un somo ngai ma bien te on abaki non avant na banda musana na ngai isengena leka na remercier bandiko na ngai nyonso ba soutenir ngai na partie absence na ngai na je pense ba 2 mois et demi na mona ki na YouTube te mais
namonanaki te me bandeko bamitungisamaki. Nzambe aleka na kopambola bino, apambola bachaîne na bino eke toujours liboso, akokisa ozali posa ya mitema na bino, abatela mabota na bino. Donc kimia ezala, ngolu na Nzambe eza toujours na mabota na bino, pe bachaîne na bino esa nini ekende toujours de l'avant. Donc mpona leo na mona sukisi na ngai awa, soki Nzambe apesinga makasi na kozanga te na koposte video, bokoyeba na kosa nini, bokoyeba na komona to banda susu ba motivation na biso kaka ndenge ezala kaka. Mais on a bandé susu soki na s'abonner te, zo opportunité au s'abonner na Mimi Nekaka TV, pe soko s'abonner ko bosa tena ko cliquer cloche notification ya onde makambo, soko cliquer cloche notification tant so Mimi Nekaka TV a ko poster vidéo na e okozala wana pona nini, pona komona. Soko za na cloche te okomona su mikolo osa Mimi Nekaka sa poster ki na vidéo e okomona 2 jours 3 jours nde okomona vidéo. Mais soki ka Mimi Nekaka tika vidéo kaka mbala moko osa nini okoyeba na komona vidéo a passer à cloche. Donc boya ko soutenir Mimi Nekaka TV, bo lukaki Mimi Nekaka TV na yaki batebe ba lukaki ngai ata ba bazalaki pe na contact na tina bande susu bazalaki ko mitungisama ke mama aposta kame azo poster sute. Donc Nzambe aleka na kopambola bino, soki apesi susu makasi susu na kozanga te na koya susu nini ko poster ba vidéo bomona. Donc na ozongi na ngai, donc nde nazalaka ko poster so na se moloko na ngai na poster mo ba retour ya ba course pe na salaka na pesa ko mentionner yango na salaka pe ba retour pe ya course ya famille nombreuse. Ne tozaka na famille nombreuse boye na tozaka famille ya 9 so na ki moi shopping na pona nini te lokwa na tosa moi shopping na boye na partager so ba mam so baza pe na ba big family Mimi Nekaka selaka bana shopping boye tika pe na singa pe za bana ebele tika pe na meka ko sa so mo ba gu Mimi Nekaka TV asomelaka bana nga lokwa pe na pe na bana ebele boye na meka pe bala msusu pe bana ba ko sepela nango. Donc tozala rapona ko se soutenir tika te Nzambe aleka na kopambola bino, aleka na kopambola bino. Wana tokutana susu na prochaine vidéo soki na poster bozanga te na komona yango. Pona lelo na sukisi awa na pesi bino kaka ba bye bye.